Bonjour, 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 bana na nzambe. Papa atindi lisusu. Donc ye moko ye mei po asalaki likolo na se atindi l'air biso tobimaka. Donc ezalaka ye moko nzambe moto atinda. Donc papa awuti kotindanga alobi mwana na ngai bima kende kosala émission kobanga eloko te. Donc bandeko nakumisi nzambe apambola bino pai bozali bino bokolanda ngai boyebi nga déjà. Donc soki na ye liboso na bino eza ndenge ye moko Yesu Masia Jésus-Christ de Nazareth, le fils de Dieu, na ye moko papa le roi des rois, ndenge atindaka bana na ye bobima bokende koloba sango malamu soki bokodénonce mpe bodénonce bobanga eloko te. Donc lelo vraiment na ye esali mwa mikolo ye moko papa tindi nga alobi na ngai kende koloba yango na kobanda nao na kosambela asambeli ndenge kaka tindaka obandi na kosambela. Après otangi maloba na nga, après olobi oyo ngai natindi yo. Voilà. Bon, na kosambela na kombo na Yesu Masia oyo asalaki likolo na se motindami oyo atindi bana na nzambe babima koloba kopanza sango malamu mpona lokumu na ye. Nasambeli na kombo na Yesu. Nzambe, merci papa. Nakumisi yo natondi yo na monene na yo oyo osili kosala oyo ozokontinue kosala mpona ngai na bana na ngai na libota na ngai na famille na ngai nzambe. Moto moko te akoki kosala yango oyo ozosala kati na biso. Merci na ndenge ozobundela biso butu moyo ozobatela biso nzambe. Kumbama na Yesu Masia libanga na talo papa. Moto moko te na mokili oyo akokani na yo mpe akotika koka na yo akozala te Yesu Masia. Kumbama na yo libanga na talo na likolo pa ozali nkembo mpe masanjoli na kombo na Yesu Masia. Nazobenga na milimo nyonso ya mabe oyo ya moyini satan kosalaka bana na nzambe mabe Yesu Masia. Leka kokita kobundela biso kobeta bango kofrape bango na balance roquette na yo Yesu Masia. Zwa lance roquette na loboko na yo ya nguya na loboko na yo nzambe ya nguya. Banda ko lance bango, banda ko beta bango, banda ko frappe bango po baso ko linga ko bongwana te baso ko yokisa yo soni nzambe bakosala bana na yo mabeta ngo nyonso me yo ozana makasi ozobundela biso tika biso te. Zwa na yo lokumu nzambe nkembo pe masanjoli na likolo pa ozali kumbama na yo Yesu Masia. Na tiki émission oyo na maboko na Yesu Masia na ndenge osili kotinda ngai ntango nyonso bima kende koloba ngam natindi yo kobanga eloko te papa ngai na ntango oyo na ye na ndenge otindi ngai nabeleli présence na yo ezala na ngai elongo ebandeli mpe na suka oyo nyonso ya molili ya satan ezala mosika nazopamela yango nazobwaka yango na moto na Yesu Masia na kombo na Yesu par le nom puissant de Jésus-Christ. Nzambe na lola mabulu na bango oyo bakotuna oyo bakotrouye pona bana na nzambe ke bakweya nango nzambe papa tika ete bapiège na bango bakweya na yango bango moko lokola bakosala yango bakweya na bapiège na bango na kombo na Yesu Masia. Tika ete présence na yo ezala na ngai na bana na ngai na famille na ngai bomba biso na se ya mapapu na yo bomba biso batela biso butu moi oyo nyonso oya bonzambe te nazobenga na yango nazobenga na esprit de mort maladie d'accident liboso na nga na bana na nga liboso bandeko na nga basi ya mibali baneve banyesi na nga nazochasse yango nazozongisa yango epa bakolo nango na baexpéditeur nango na bafamille na bango ezonga na biso te epai na biso te na kombo na Yesu tobeleli merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Alléluia. Boko suka bino. Soki bobongani te bokomona nzambe na osala bino. Bien-aimé, na kotanga na 2 Rois chapitre 4 verset 2. Lokola tokomi na ba fin de l'année, boko luka batu boboma. Boye ba ke nzambe aza kati na bana na nzambe
nzambe azo protéger bana na ye oyo akomeka mabulu wana bozosala wana bino moko bokokota yango, bokokota yango na bafamille na bino. Biso te, biso tosambelaka nzambe butu moi, protection ya nzambe eza kati na biso. Nalobi kaka na kombo na Yesu, nakotanga na kombo na Yesu Masia na 2 Rois chapitre 4 verset 2. Natangi, Élisée lui dit, que puis-je faire pour toi? Dis-moi. Quand tu as la maison, elle répondit, ta servante n'a rien du tout à la maison que vase d'huile. Bien-aimé, awa mokanda na nzambe esili koloba na biso ete Élisée ayebisi ye nasala nini mpo na yo. Donc awa Élisée abandaki koloba na mwasi ya mosali na nzambe. Mais awa na chapitre oyo bakomi kombo ya femme te, mais na kotanga ya bino mwa mukie na verset 1 pour comme ça pour comprendre mwa mukie. Donc Élisée alobaki na mwasi ya mosali na nzambe nasala nini mpo na yo ye bisangai na ndaku oza na nini. Mwasi ya mosali na nzambe arépondaki Élisée, alobaki na Élisée, mosali na yo na ndaku aza na eloko te, kaka vase moko ya l'huile. Bien-aimé, alléluia. Bien-aimé, bana na nzambe. Donc awa bazolobila mwasi ya mosali na nzambe ya prophète makambu oyo ekomelaki, me awa na de oyo nga natangi balobili yango te. Nakoki kotanga mukie na verset 1 comme ça vous comprendre. Donc tanga kaka mukie pour comprendre tant so ko ba mais comment elle a lobi femme balobili femme te na verset oyo yazotanga. Donc na otanga mo mukie awa na likolo ndenge bakomaki une femme d'entre les femmes des fils des prophètes criant à Élisée. Donc, ils avaient une femme moko, soro kiti vraiment tina suka nango. Donc, femme moko, il y a prophète, il y a mosali na nzambe makambu oyo ekomelaki na basi nyonso te. Donc, il y a aussi qu'on a tangi mukiana comme ça pour comprendre hein. Na de le roi bakomaki kombo ya femme te, il y a aussi qu'on expliquer bino mo muke, boye ba ke na premier na verset premier donc ba lobeli kombo ya femme. Bien-aimé bana na nzambe, nzambe azali malamu chaque fois lere na lekaka, nalobaki nzambe vraiment azali malamu, ye mobateli na bampate mobateli na biso. Chaque fois na lekaka ezalaka volonté na ngai te, parce que nanga moko na makasi na ngai nakoka te. Donc eza vraiment makasi ya nzambe, parce que naza na force wana te ya koleka vraiment naloba oyo euta na motema na ngai moko nabima naloba mpona bana na nzambe nakokoka ngo te. Mais soki nazobima awa ezalaka te ke nabimaka kaka bongo bongo mpona mimonisa devant écran. Non, nabimaka selon message nzambe alobaka na ngai. Alobi na ngai bima kende kosala émission, bima kende kosala émission, bima kende kobanga eloko te. Lere na yokaki yango lokola biso bana nzambe totosaka toyokaka oyo ye moko Saint-Esprit elobaka na biso tosalaka yango. Yango na bimi na ye kosala émission ndenge ye moko papa tindinga. Bien-aimé, ezali mingi na mokili basi mosusu makambu oyo ezoyila bango ezali kaka bato ya mokili bakosala bato mabe, kaka bato ya mokili. Moto mosusu okoyamba ye na ndako na yo, yo oza na motema malamu, oza na esengo, oyebi ke moto akoya na ndako na yo. Donc oza na esengo ya makasi, ozoyamba motu azoya na ndako na yo, me ye oyebi état d'âme na ye te, osambeli mpe epai na nzambe te mpo aparle yo état d'âme na ye, oyebi yango te. Ide wana ekozala na yo te parce que esengo tellement eza kati na yo, oyebi kaka ndeko na yo. Donc baso koya pona bokutana pona lokumu na nzambe, parce que nzambe adeplasaka bato pamba te. Ozomona
Donc surtout na bato oyo bokumela bomonana te longtemps bokutanaka te na abengi yo ke azoya epai na yo ozala na esengo ndeko na ngai okozala na esengo mais yo oyebi motema na ye te oyebi nini te oyo azobongisa mpo aya kosala na ndako na yo. Donc yango bazolobela na femme oyo natangi awa na biblia ke mwana mwasi wana makambo oyo eyilaki basi nyonso te mobali na ye azalaki serviteur de Dieu. Moto mosusu okomona okotie na ndako na yo amemi le be makambo. Bato mosusu na mokili bazali kaka omona fauteuil na yo ya pamba ovandisi ye oyebi te biloko atie na kati ya fauteuil wana. Bandeko tofungwama miso toyeba nani oyo aza moninga malamu ya koyamba na ndako na yo, nani oyo aza mwana na nzambe oyo koyamba na ndako na yo. Bakotisaka mutu nyonso te na ndako. Nasengaka nzambe ntango nyonso pardon alimbisa ngai na bato oyo nga nakotisaka na ndako nayambaka bango na motema moko, parce que balobaka soki omoni ndako oyo eyambaka bato eza ndako ya bénédiction. Yango sikoyo tikala biso na motu eza lokuta, eza lokuta. Ndako oyo eyambaka bato eza ndako ya bénédiction te, eza lokuta. Yayebisi bino eza lokuta. Pourquoi eza lokuta? Moto oyo sikoyo koyamba oyebeta dame na ye te, akoya azoya na baintention moko ya mabe mpona akosala bino mabe, mais yo sikoyo oyebi te. Nga nakoprefere kutu biso bana nzambe soki moto abengi yo azoya na ndako na yo sukisa ye bosuka na McDonald ou na metro mpo bayeba misala na bango ya mabe bakosala na bana na bato. Nzambe akosukisa bango, nzambe akosukisa bango. Toyamba bato mosusu na bandako na biso balukila biso makambo na bavie, surtout soki bayebi yo kosambelaka makasi bamonaka ndenge bakokoka yo te, bakosala tu batindila yo bato ya mabe baya na ndako na yo mpo baprofite basala bino mabe. Mais bobosana te, oyo ya nzambe azali toujours ya nzambe akotikala ya nzambe. Nalobaka ntango nyonso appel na nga esalamaki epai na nzambe. Lere nzambe asalaka appel epai na nga nazalaka nga moko na chambre kaka ndenge nabandaka kosambela. Nabandaka prière parfois minuit ti 4h du matin. Bino bokanti force na nazalaka nango ezalaka yanga ezalaka ya ngai te, ezalaka ya ngai te. Force ni utaka epai na nzambe akoloba na osambela, obandi kosambela, obandi kosambela. Après air moko omati osilisi olali omata olala okoka molimo na nzambe ezoloba na osusu lamuka sambela. Kaka lere ozwi makolo na yo tie mutu na mbeto olala, Saint Esprit elobi na yo telema sambela. Bandeko tango eza malamu ata moke te, tango eza malamu te. Yo kolanda ngai yebaka mutu oyo yo kokotisa na ndako na yo, linga oyeba moninga malamu azali nani mpo ozala na ye. Yebaka kosambela na ntongo lere ozoniata makolo na yo na se okiti na mbeto na yo. Sambela nzambe ata 3 minutes, zwa 3 minutes mon frère ma sœur, zwa 3 minutes kaka ya pamba. Tia libota na yo na maboko na nzambe, bana na yo, mosala na yo, famille na mobali na yo. Komitungisama te ata soki oza na mobali te, nzambe akopesa yo mobali. Bokanisi vraiment mwana oyo ya nzambe asambelaka tout le temps apesa vie na ye epai na nzambe. Est-ce que akovanda kaka bongo nzambe akopesa mobali te? Akopesa ye mobali. Bien aimé, tika bato baseka yo bafinga yo baloba oyo nyonso balingi, mais soki ozana na kati wana te omitungisama te.
na air bango bazo finga nga kutu na linga ba finga nga pona air bozo finga ngai bino bozo passer ba temps na bino na insulte nga na pasaka temps na nga pona ko sambela nzambe pona ko sambela batu naza na kutu na temps teko nazwa vraiment téléphone na benga mutu pona na tonga mutu naza na temps wana te je n'ai pas le temps nazwa kaka téléphone nanga pona bandaka kolobaka bakombo ya bato mais naza na temps wana te okende nanga wapi ekopesa nga nini na oza na bonzambe nyonso wana ezala kati na yo te mwana na nzambe atongaka te mwana na nzambe afingaka bato te mwana na nzambe akritikaka bato te nzambe apesaka motema ya mawa na bana na nzambe okomona motu mosusu azoloba tala oyo azoloba na mawa ngai nakoloba na mawa te naza mutu moko nayokelaka nde bato mawa nalingaka bato basouffrir te polere napesaka na regretaka nango te soki motema vraimen ebeti nga mutu oyo na ede na koede na koregrete neloko te parce que nayebi mbongo ekendaka mpe zongaka tosalaka toliaka tofutaka bandako soki moninga aza na pasa asengi yo ede ye yango bato mosusu ozomona baserviteur de Dieu omoni ye kaka yo moko kaka na miso olobi kaka oyo vraiment oyo moyibi oyo nini parence kaka ya moto kaka omoni olobi mais oyo vraiment yango pasi yo nini kozanga o nini nzoka baza nango basali na nzambe te miyibi baza basali na nzambe te est-ce que mosali na nzambe vraiment asalaka moto mabe nazali mosali na nzambe yo oza mosali na nzambe yo okosala bana na bato ya nzambe mabe okoboma bana na bato osambela moto osala ye mabe c'est la première fois na vie na ngai mosali na nzambe abwakelanga maladi ya mbaso nalelaka yango butu moi nzambe akofrape yo na bacomplice na yo na famille na yo oyo osala na nga tanke naza mwana na nzambe nasalaka bolamu oyo nzambe atindaka nga nasala nasalaka yango chaque chose à son temps likambo na likambo oza na ntango na ndeko yo moto omoni oza pomba oleki nzambe na makasi ya ozosakana na nzambe na monoko oza mosali na nzambe me nzambe ayebi yo te ayebi yo te nzambe esapesa bino mokongo kala akontaka na bino te ayebi bino te bobongwana bolingi kobongwana te bobongwana bolingi kobongwana te kaka boza wana mpona kosalaka bato mabe bino basali na nzambe ndenge nini bokobetaka bato masasa butu tout le temps bokobwakelaka bato bambasu tout le temps bambasu na bino wana nzambe lobake biso tosambelaka nzambe oyo ayokaka te mais soki tosambelaka nzambe oyo ayokaka bambasu na bino wana bokobwakelaka bana na nzambe oh jésus mais boyeba yango ekezalaka mokolo moko kaka oyo bosalaka na bana na bato ya tata nzambe lere akoreagir ezalaka na ndenge moko ya kosakana okoyeba kutu te okoyeba te ndeko yo ozomona oza pomba oleki nzambe mutu moko te na mokili akotikala koleka mayele ya nzambe mutu moko te akozala te mpe akotikala kozala te mutu moko te akokola na nzambe botika komanke kombo na nzambe
biso toko finga mana kombo na Yesu Masia bazo humilier biso pona kombo na Jésus Christ de Nazareth nga na kotika nzambe te na kotika ka kosela ka nzambe te na kobanga ka mutu mokili te na tambolaka butu moyo na tambolaka nga moko te na tambolaka selon l'esprit de Dieu ndenge na tambolaka ndenge molimo na nzambe memaka nga ndenge mpe nakendaka mosala bongo na tambolaka te kwatulu non bana na nzambe soki olingi okende mosala na ntongo zwa temps na yo ya kosambela tika mosala na maboko na nzambe kende benga na milimo nyonso ya mabe ya baaccident ezongela bango moko bafaux paster bamisala ya molili wana bakosala na bana nzambe l'esprit de mort ezongela bango na bacomplice na bango na bafamille na bango parce que biso toza bafamille na bango te tosala bacontrat na bango te mpo bakosalaka biso mabe nazobebisa yango na kombo na Yesu Masia misala na bango ya mabe oyo bakoka kosalaka na bandako na biso nazoloba bango ntango nyonso basikoyo nde kokoma Jésus Christ ye moko akosimbelaka bino lance roquette ye moko nzambe na likolo oyo bando kobetaka bino balance roquette nayebisi bino lokola tozoloba na monoko bozoyoka te bozolinga kotika bana na nzambe te bozokontinue boye bango balance roquette ekokweyaka na bandako na bino na mitu na bino na bafamille na bino nyonso biso toza famille na bino te bobota biso nga so na ya na mokili oyo nzambe moto atindanga na mokili oyo eza bino te bafaux pasteur bafaux serviteur de Dieu eza bino te tokobangaka bino te soki bomeki na kobima na kodenonse nyonso oyo naza nango na motema makambo mosusu naloba yango te selon nzambe ndenge alobaka na nga mpo nga kutu nabangaka te mpo na Jésus Christ na kobangaka bino te bokomona sikoyo bata maboma ya basi bafole oyo ya nzambe sikoyo ya bana basi bokomona ngo bobenga na bino nga fole na koaccepte yango nga na kobanga bino te tanke naza na molimo na nzambe etambolaka kati na nga eza kati na nga nazotambola na yango elongo naobanga bino te nakobangaka bino te naobangaka bino te na makopa na bino bokosala mpona bosalaka biso mabe boyebi teke nzambe alobaka boluka bato bakalenga kasi mokolo oyo bato wana bakokende nga na ozala te nzambe ayebi place akotyanga ti bozosakana nga nabangaka te tanke nayebi nzambe nabangaka nga te naza lokola te baserviteur oyo ya lokuta oyo ya nzambe ya lokuta bakoma na bagarde du corps na maboko na gauche droite mais pourquoi bozwaka bagarde du corps soki boza basali na nzambe ya solo pourquoi bozwaka bato botambolaka na bango parce que molimo na nzambe eza kati na bino te oyo aza na molimo na nzambe nzambe akoparle saint esprit ekoparle kokende te kosala boye te tala bali basala boye tala boye mais sikoyo bino basali na nzambe soki boyebi vraiment nzambe ya solo pourquoi bozwaka bagarde du corps batambolaka na bino elongo batamba mapeka oyo batya boye pourquoi botambolaka na bango boza na eloko te nzambe esabwaka bino kala apesa bino mokongo kala azoloba na bino bobongo na bolingi te bozokontinue bosala bato mabe tour oyo bokosuka tour oyo bokosuka oyo nyonso bosali na bana na bato boyeba ekosalama mpe epai na bino na bafamille na bino samba alobi na ngai leka kobanga eloko te naza na yo elongo obwakilanga maladi ya mbaso okomisa ngai elongo lokola koko moko boye na maladi ya mbaso mpo na nini oboma nga kaka nakufa yoka nti kodenonse oyo nga na denosaka bino bomoni ke nga moko nayaka na denosaka eza na puissance eutaka likolo epai na nzambe yango mpe nazalaka protégé toujours
ba malade mbaso na bino beta masasa butu mabe toko kufaka te ngakutu biso toza na longue vie bino ndenge bozo sala biso mabe boyeba ke nzambe abanda kodiminaka bino malembe malenga kala mingi te Jésus abanda kodiminaka bino malembe boko bebisa ba vie bana na bato ki jalousie na bino anini bako yamba bino na bandako boko mona kala lampadaire kutema na bino bebi mais eza nango partout au nom de Jésus eza partout dans ba magasin bomona kango te hein oko yamba mutu mususu na ndako na yo leka kotala kaka eloko oyo sombi ntema na ye bebi mwana na nzambe oyo nyonso aza mwana nzambe soki nzambe abénir mutu oyo yayebi azalaka na esengo parce que ayebi ye mpe mokolo na ye ekokoka nzambe akobénir ye akopesa ye mpe ndenge apesi bato misusu mais soki oza na motema ya keto oyo bakongo baloba motema ekangama ya keto ya kosalaka bato mabe okozwa eloko te mpa nzambe obanda kotikalaka no kaka nsima yo oye na ndako ya motu oyo bana motu latelanga talo nga nakende olatela yo talo yo moto opesanga mbongo nasomba bachaussure wana oye na ndako ya motu Jésus nzambe alingi te na yo Seigneur limbisanga papa soki na betimaka komokonzi lekako pardon limbisa parce que ngai pardon na monoko na nga ezalaka tout le temps ata baye na misala molili bakotambola na ndako nga na obanga bino te parce que nayebi ke nzambe onga nasambelaka atonda na nguya bokosala bana na nzambe mabe bobosana te nzambe na likolo azomona bino bandeko soki olingo bimokende mosala sambela tika famille na maboko na nzambe sambelaka kokota ozokota na metro na soki ozwaka bisi sambela na bisi meditaka soki lelo biso balando tozovivre na mokili parce que nzambe alingi biso bandeko makambo oza ebele olinga nakutana nango ebele mais nzambe abatelaka toujours yo moto okobomaka bana na bato ntango osesili kokoka koboma nakosalelaka nzambe ntina suka na ndenge nalingila nzambe na nga nalingaka nzambe oyo nga banda bomwana na bafaux dieu na bino boza na bango banzambe na bino alokuta nzambe sa parle biso boza na banzambe ya lokuta bana na nzambe boyoka bafaux serviteur de dieu baza na banzambe ya lokuta misala na bino nakobimisa ngo na mpwasa banzambe na bino ya lokuta wana nzambe akobeta bango balance roquette bakoya bakita lokola bango bapesaka bino mutu makasi sikoyo yake une seule dieu oyo nga nayebi nzambe moko wana oyo asalaki likolo na se lokola bino boza na banzambe tuku sambo na sambo wana boyebake tuku sambo na sambo wana nzambe aza capable ya kokitisa bango par terre tout parce que likolo ezali ya nzambe ye moko eza ya bafaux dieu te ezali ya bafaux banzambe na bino te lokola bomonaki kaka bosalaka bato mabe botiaka bato bavision ya mabe bato bamonaka bino ke bosambelaka nzambe ya solo sikoyo c'est fini makambo na bino nzambe esamonisi yango partout banzambe na bino ya lokuta wana badie na bino géant bandoki na bino wana bamagicien na bino wana mpa bozwa bakisi na bino ntango toza
soki obongwani te, soki bobongwani te, bokomona nzambe akosala kati na bino. Nakoloba susu mingi te, kobima na nga na bimaka ezalaka nzambe moto atindaka nga. Lokola ye moko moto atindi apermettre na bima, na bimi na ye, nzambe azwa lokolo. Nzambe nasengi merci na nyonso oyo ozosala liboso na biso papa. Yo mobateli malamu, yo obatelaka bampate na yo Yesu Masiya. Natiki bavrai serviteur nyonso na maboko na yo Yesu Masiya. Oleka kobatela, oprotege bango na bafamille na bango, na bana na basi na bango, na bandeko na bango nyonso. Batela biso Yesu Masiya. Délivrer bana na nzambe nyonso baza na bamikakatano oyo moyini Satan azosakanela bango osala bango mabe. Délivrer bana na nzambe nyonso Yesu. Kokanga maboko no te nzambe. Fongola maboko no mpona kopambola biso, mpona kobenir biso, mpona kodélivrer biso. Zala na biso ntango nyonso elongo papa yo mobateli malamu. Augmente-nous la vie de prière, Seigneur. Augmentez biso la vie de prière. Tondisa biso na kondima. Tondisa biso nzambe na kondima. Toza kaka na Yesu Masiya, mutu mosusu te. Butu moyo na lilaka epai na yo nzambe. Na ba oyo bazosala biso mabe. Ba oyo babomi bandeko na ngai na lelaka butu moyi. Papa, o répondre. O répondre na batu nyonso wana. Oyo bakobomaka bandeko na biso, na sima ba famille na biso, na sima na biso. Bakosala mabe po nini? Basalaka ba famille na biso mabe. Nzambe. Et réagir toi. Réagir toi, mon Père. Souviens-toi de nous, Seigneur. Oyo nga na salaka na bana na nga butu moi mpona kokumisa yo, mpona kosanjola yo Yawe, mpona kotanga liloba na yo ya motuya ya nguya. Zala na biso elongo. Ata bazokoya kosala misala bango mabe, bakotia misala mabe komataka biso na banzoto wapi soki na banini na bandako na bana na nzambe. Bebisa yango, nazo bebisa yango na kombo na Yesu oyo nyonso ya molili oyo kosalaka biso mabe. Nazo détruire yango na kombo na Yesu Masiya. Nazo bebisa, nazo zikisa misala na bango mabe. Na bomoi na ngai te, na bana na ngai te, na famille na ngai te, na ndako na ngai te. Nazo zikisa yango que le feu de mon Dieu ekita et bebisa nyonso. Pe ba lance roquette. Nazo tinda yango na bandako na bango, na mitu na bango, na ba complice na bango, ba zika na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus. Merci Seigneur Jésus-Christ. Oyo nyonso molili bazolinga mpona sala bémission te. Baya kolataka babilongi ya bato na ndenge ya mabe. Baya kobimisaka na baekran na nga. Nazo zikisa yango. Bakozala ya kozika na kombo na Yesu Masiya. Bakozika na kombo na Yesu. Bakozika na kombo na Yesu. Bakozika na kombo na Yesu Kristo. Bakozika na kombo na Yesu. Lobaki nga nasambelaka nzambe te oyo solo te. Soki nasambelaka nzambe asalaki likolo na se. Oyo bazokoka kosala misala mabe na ndako na ngai, na bomoi na nga, na bana na nga, na famille na nga. Nzambe akozikisaka bino. Nzambe akokawusaka bino. Bokozika na kombo na Yesu Masiya. Bana na nzambe natiki bino. Nzambe abatela bino pai bozali. Bobosanaka kosambela te. Na kombo na Yesu Masiya tomona nimba na nsima. Que Dieu vous protège. Merci.